Mwana mobali moko apoto atinga video oh, na telefone na ye plus de 850 mitakala ya ba comédien to ya ba plus de 800 mitakala ya ba comédien 820 ya ba chroniqueur ba chroniqueuse 230 eh. oh ya bato mosusu nayebi te abla mbondo tolembi mitakala ya mabaku mabaku bango mo nde basengaka yango eh! Mitakala ya mabaku mabaku ya ba saut de mouton ba mitakala ba dodan nani yango ayebi te ba comedienne na ba comedien bamema bango na bango nani ayebi te nani ayebi te ba producteur mpo ojoue na, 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 na pièce na ye na film na ye il faut oblige obima na ye nani yango ayebi yango te nani yango ayebi te eza bamama moko bago bamama mosusu basala théâtre bameka na bana mike nani yango ayebi yango te Nani ayebi te ke na monde ya theatre ba lesbiennes baza ebele? Nani yango ayebi yango te? Soki bamoni ke loi wana eza mabe, attention avec les politiciens. Ils sont des hypocrites. Soki bamoni mabe, ba démissionner d'abord kozala ministre. To ba démissionner. Alors attention en fait, quand on est un homme politique, un homme d'État, il faut faire très attention avec les propos. Est-ce qu'ils vont soutenir Moïse Katumbi avait soutenu Kabila et il est toujours avec Kabila. Hein? Vous pensez ba chebe ba ba comment on appelle ça? Ba ba chebe okende, hein, ba ba ba, ba lutundu là, ba démissionner? Ah ba comme ça. Botuna na ngai tsakala. Oyebi tsakala? Tsakala we nayebi. Mais botya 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 micro otuna tsakala. Asa nous la vérité. Botuna Willy Mambo. Hein? Basa nous la vérité dans le monde de théâtre. Hein? Botuna Elombe, botuna Elombe, botuna Caleb. Qu'est-ce qui ne va pas dans le monde de théâtre? Botuna Mouyeme gauche. Merci beaucoup ba chers internautes euh, balandi na biso ya Kuli Media Télévision lelo toyambeli bino les grands artistes les grands comédiens bato basala kombo uta kala monsieur Mbono Mbondo le Parisien lelo tokosolola na ye mpe tokota mwa politique tokobeta mpe makambo ya théâtre mais déjà nakopesa invité na nga mbote mbote ndeko na ngai euh, bonjour euh, grand journaliste Maweja mm. grand réalisateur grand journaliste Merci beaucoup ndenge ondimi invitation na biso lelo na kati ya Kuli Media Television. Déjà tokoti mbala moko na makambo etali actualité eza na sur le terrain. Toyoki mwa nungunungu ezali kote ya loi ya Noël Tshiani. Loi Noël Tshiani, honorable Pululu andimaki yango akoti yango na ensemble kasi tolandaki mpe sortie médiatique dernièrement samedi ya ndeko Jacques Ndala oyo aza na prison tokolobela yango. Bakangaki ye dejà mais ekomi koboma batu to boni tokoyoka ke Kadiombo akufaki parce que atenaki ba propos moko contre ba ndeko ya ensemble oyo bao soutenir Moïse Katumbi. Donc merci euh, monsieur journaliste. Il m'est tellement difficile à répondre que loi ya Tshiani yango nde ezoboma batu eza difficile parce que la loi Tshiani est impersonnelle. Cette loi-là ne concerne ni Moïse Katumbi ni mutu moko. Eza loi ya République démocratique du Congo. Alors quand je me suis akufi lelo par exemple selon certaines personnes babi qu'il a été tabassé euh, ba, ba, matériel babukaki yango et puis on dit également que euh, euh, il a été empoisonné d'après l'autopsie il faut vérifier ça alors euh, total je ne crois pas je ne pense pas que on peut tuer quelqu'un cela n'est qu'une proposition de loi c'est-à-dire que quand on dit une proposition de loi c'est-à-dire qu'un député un citoyen congolais akozwa initiative ya kosala loi na ye Tshiani aza citoyen congolais akoki kopense akoki imagine que non nasala loi mpo na kosauve mboka mpo na koprotéger baintérêt ya mboka moi je ne vois pas cette loi là eza, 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 eza impersonnel ne concerne ni euh, euh, Moïse Katumbi ni Muyambo ni n'importe quel congolais tout ça donc si par exemple aujourd'hui vous pouvez parler la mort brutale sauvage inhumaine criminelle diabolique maléfique satanique ya ya ndeko na biso Kadiombo kolobaki eza lié na makambo etali loi Tshiani ça pose un problème sérieux mais pour moi na loko eza niveau oyo eza pasi ko confirmer ou affirmer de soi que eza yango nde ebomisi ye est-ce que Moïse Katumbi je suis au conditionnel monsieur est-ce que il peut se permettre asala likambo ndenge wana ça il, faut, il faudra se poser des questions parce que bato soki bazoloba yango batali dernière intervention ya ndeko Kadiombo émission na suka asalaki. Il a abimisaki ba propos, il a tenu des propos pe ba vérité moko oyo echokaki camp ya ndeko Katumbi. Yango bazomeka ko lier un peu liwa na ye na oyo Jacky Ndala alobaki lors ya sortie médiatique na ye. Wana bato alobi. Voilà pourquoi je vous demande ça que quand on est journaliste, on est analyste politique, un homme politique, un homme d'État, il faut savoir, il faut tenir oyo bakobamno zoloba. Parce que ça peut vous coûter très cher. Mon ami Daniel Safou, avec qui nous avons commencé le journalisme ensemble, ça c'est vraiment mon ami, n'est-ce pas? Et Jacques Ndala, moi je suis le directeur des informations à la radio Télépuissance, il y a Jacques na, na Nzondo TV, et pas Denis, et pas Denis Lessé. Donc, je sais que Jacques Ndala, moi, makila moto moto, comme Daniel Safou. Koloba ke bango baza ba commanditaire ou non commanditaire, il y a liwa ya, ya, ya Kadiombo, c'est vraiment imprudent. Totika l'État asala mosala na ye, ba service ya renseignement, ba service ya sécurité basala mosala na ye. Soki baza bakangi lelo Jacques Ndala na ane ane eza soki wana ezalaki kala te, bakangi yo bake oboma kuna. Non, eza service national ya renseignement mpe ya sécurité. Je pense, je crois bien entendu que bakosécuriser ye, batuna ba question. S'il s'agit ya kolibérer, bakolibérer ye, parce que rien ne prouve que ke ozoba awa ye nde aza na base ya liwa na ye. Mais ba ba organisation ya droit de l'homme bazofustiger arrestation ya Jacques Ndala. Activiste ya droit de l'homme bazofustiger arrestation ya Jacques Ndala. Selon vous, comment est-ce que service ya renseignement akokanga mutu? Parce que ndenge bakangi bato oyo eza enlèvement, séquestration, tomoni mpe na baimage oyo etambola na baréseaux sociaux, ndako na ye ndenge ezalaki saccagé. Est ce que service ya renseignement akokanga mutu mpena ndenge? Non, vous parlez des réseaux sociaux. Est ce que ndako wana balakisi na baréseaux sociaux eza réellement ndako ya Jacques Ndala? Attention, on sait comment c'est de manipulation au niveau des réseaux sociaux. Et puis ensuite, ba télévision ya droit, moi je suis na télévision de droit de l'homme, mais pourquoi empêcher service ya renseignement te, ya sécurité te, asa mosala na ye? Hein, ça c'est évidence. Basa mosala bango, basa baenquête na bango, bazo auditionner ye, bayeba est-ce que il serait impliqué directement ou indirectement, volontairement ou involontairement, consciemment ou inconsciemment, na liwa ya ndeko na biso Kadiombo. Mais na nde toza boye, eza difficile moto aconfirme ke soki Kadiombo akufi, eza bato ya camp ya Moïse Katumbi nde babomi. Eza pasi. Mais le fameux mot d'ordre oyo Jacques Ndala alobaki lors ya sortie médiatique na ye samedi, abi mot d'ordre esi epesami partout ozali yo moto ensemble, sala nyonso oyo ekoyela na mutu yango wana eza ave te. Mais est ce que ntango alobi na mot d'ordre, abeki na mot d'ordre, abeki boboma Kadiombo? Mais alobi sala nyonso ekoyela na mutu. Bon, ça dit que voilà pourquoi je dis, quand on devient un homme d'État, un homme politique, il faut faire très attention. On voit très bien bapropos na yo, il faut veiller nango, parce que propos na yo ekobomisa mboka mobimba, ekobomisa bavillage mosusu. Nalandi mpe audio na ye mo azoloba, abi ngai naza kasaïen, naza obligé te, naza na UDPS, naza bazwa précaution, makili otanga, tout ça. Non, attention, bapropos wana eza trop dangereux. Est ce que le fait kozala, est ce que tous les Baluba sont na kati ya, il peut être impliqué na esprit ya tribalisme, ya régionalisme? Est-ce que on est obligé, la haine tribale, pour qu'est-ce qu'il a, il a voulu dire, insinuer que parce qu'il n'est pas Kasaïen, voilà pourquoi lui, par exemple, Jacques Ndala et les autres vont défendre Moïse Katumbi? C'est leur droit le plus légitime. Est-ce que loi Tshiani ils ont concerné, ils ont concerné Moïse Katumbi? Ils ont impersonnel. Monsieur le journaliste, lorsque vous allez, il a même des propos qui ont été tenus par certains conseillers, entourage, par certains bato mosusu, pas tous les Katangais, parce qu'il faut savoir que Katanga azalaki construit, n'est-ce pas, na mbongo ya Équateur, na caoutchouc. Alors si par exemple on a même menacé les Kasaïens, une communauté kasaïenne, que soki loi eleki, babena bakasaïen nyonso, personne bazali na Bas Congo, na Congo central, na Équateur, na Bandundu, babino bino bakatanga bolongwa. Nous allons où là? Alors attention avec des propos tribaux, bapropos moko oyo kodivise bato, ya ba haine viscérale. Déjà en passant, est ce que yo oza mpe congolais, ozosoutenir loi ya Noël Tshiani to ozomona yango ndeni? Parce que tolandaki ndeko Mboso, président ya Assemblée nationale, bapropos na ye, alobaki bato oyo topesaki bango place, topesi bango nationalité, mais balingi bamenace mboka na biso. Yo ozosoutenir to oza pour que badéputé bafaire passer loi wana ekoma vraiment? Nazo répondre na premier volet. Ce qui est important, c'est quoi? Ceux qui ont détruit ces pays, n'est-ce pas, ceux qui ont détruit, ceux qui ont pillé ces pays, baza bacongolais de père de mère. On voit très bien. Ouais. Ce qui est important, c'est quoi? C'est la volonté politique. Tu peux être étranger, mais tu as la volonté, il y a obongisa mboka, il y a Congo. Ozali Burkinabé, français, tout ça. Mais tu ne sais pas avoir l'amour, la passion du Congo par rapport même, il y a Congolais, il y a tout ma papa congolais de père et de mère. Mais ce qui est vrai, c'est quoi, madame, monsieur? Même quand vous allez aux États-Unis, tu es un Américain. Si tu n'es pas né dans mabele à États-Unis, jamais tu peux devenir président. Lorsque vous allez en France, ok, na Burkina Faso, ba pays mosusu wana, mais il faut protéger la terre est sacrée. Mabe loi wana eza nini? Quand tu es pas congolais de père et de mère, tu peux devenir ministre. Mais pas qu'on un poste régulier, notamment ministre de la Défense, Défense, ministre des Finance, Affaires étrangères, ministre de la Finance. On va présenter, on va ANRT. Dans l'histoire politique du Congo, on a le PDG. Mabe eza wapi? Donc, ezali que baza obligé kaka papa naza burkinabé, mama na yo une partie aza rwandaise, une partie congolaise, oyo aza président Congo mpo ya nini? Vraiment. Est ce qu'on est obligé d'accepter ça? Mabe oyo loi wana ezali mpo eza wapi? Ba antivaleurs to dénoncer papa na biso journaliste, mabe eza te. Moi, je vois pas, hein? Mabe na kati ya loi wana eza te. Donc toloba eke tomoni boyokani entre Ensemble na bato ya UDPS ekabwani. Toloba ke Ensemble bakobima Union sacrée. Attendez, attendez. Avenir ya Union sacrée lobi ekozala ndenge? Est ce yo omoni bagrand de grandes forces, les grands dignitaires, dinosaures ya Ensemble balobi bamona? Mais tomoni Monidela, bapesaki ye poste na OGEFREM, adécliné offre wana. Ya na apesaki ye? Qui lui a donné ça? Ministre. Yaya, la première des choses, c'est quoi? Soki bamoni ke loi wana eza mabe, attention avec les politiciens, ils sont des hypocrites. Soki bamoni mabe, badémissionner d'abord. Kozala ministre tout, badémissionner. Alors attention, en fait, quand on est un homme politique, un homme d'État, il faut faire très attention avec les propos. Est-ce qu'ils vont soutenir? Moïse Katumbi avait soutenu Kabila et il est toujours avec Kabila, hein? Non. Vous pensez bah, comment on appelle ça, bah, Chebo Okende, hein, bah, Lutundu là, bah, démissionner? Manzangi oyo ya ministre ya université. Ouais. A démissionné? Mais pas démissionné kasi. Les gens bato ya Kamerhe basali chantage, ba démissionné. Ba démissionné? Donc eza ba chantage, papa. Balie supu. Le pouvoir est succulent et sucré. Vraiment. Ils vont rien faire. Tolandi ndeko Mayo, azalaki mpe secrétaire général ya UNC, auti tosala badéclaration récemment, alobi bato ya UNC batika koloba ke non, arrestation ya Vital Kamerhe eza acharnement politique, mais eza judiciaire. To koloba eke ya un couac na kati ya UNC? Donc déjà on sait comment est-ce que ba parti na biso eza divisé. Rappelez-vous, il y a ba division ça niveau, parce que les hommes politiques, c'est quoi? Quand on crée un parti politique, la vision, c'est quoi? L'ambition, c'est quoi? C'est de venir au pouvoir. N'est-ce pas? Par n'importe quel moyen. Ndenge akomi ministre, nakomi PDG. Parce que yo oza président na ngai, natika. Kangudia azalaki plus proche ya Kamerhe. Est-ce qu'il avait démissionné? Moi, et pas on s'est retrouvé. À moins qu'il ait son ministre était. Et il a des problèmes avec. Alobi akosoutenir Félix Tshisekedi na 2023. Non, d'abord, Mayo. Accord à Nairobi est déjà passé. Vous savez ce que Mayo a fait dans le budget? Il faut pas l'appeler Mayo. Wana. Tribalisme à outrance, je te dis. Ah bon. Azwi bato nyonso azalaki na village, baye kotia bango, baye kotia yango, aécarter bamisusu. Tozala conscient to la logique. C'est pour vous dire que ne soit que mon trop cher Jacques Ndala, bapropos azotenir. Moi, je me rappelle, à l'époque, j'étais na Mirador, il a eu des problèmes avec Michel Edouya à cause de bapropos na ye. Rappelez-vous ce que Jacques Ndala dit de Kabila. Il faut faire très attention en politique. Koloba te mpona koloba, bako expose yo, olobi mpe asondoli yo. Tokɔta na actualité ya makambo ya théâtre. Tokunda mama Chako un mois après. Pourquoi ebe mama Chako eumeli boye na? Donc soki ebe mama Chako eumeli, monsieur le journaliste, eza lokoso kimotema mabe, kimotema monene ya bacomédien na biso. Tu as suivi conflit esalamaki entre Masumu na bashako Congo na ba Los Angeles? Tu as suivi ça? Olandi conflit esalamaki famille ya mama Chako na famille ya na famille théâtrale, conflit esalami. Lokoso ki moyibi, motema mabe eleki trop. Voilà peut-être réponse. C'est-à-dire que famille na bango, Dieu merci, lo bakundi ye, Nzambe apema ya kimia. Mais to changer. Tolinga te mama esamaki na matanga ya mama Shako esama epai ya Kadiombo oyo namonaki ba comédien, n'est-ce pas, na na ekomi bazwi kwa bazwi matanga kwa kermesse na bango, mibali nyonso balingi na nzela na taxi, rendez-vous epai mama Shako, ba lesbienne nde ba lesbienne na matanga, ba pede nde ba pede, kwiti nde kwiti, kindumba nde kindumba. Bana banda mpe balobi ke buzoba wana esama na Matonge kuna esalama te. Vraiment, tokoti na makambo ya la duchesse, to dénoncer, toyebi ke yo banda oloba ngo depuis kala. La duchesse a emboîté kaka bapa na makambo banda oloba, mais qu'est-ce que comment vous analysez par rapport makambo la duchesse abimisi comme ba vérité, mais il est mal vu na monde ya théâtre na pa bandeko na ye ba artiste? Donc c'est à dire que maman la duchesse alobi, yo oyebi, eza makambo oyo nasala ba émission yango na ebelebele. La duchesse n'a fait que boiter le pas ya vie na ye Modo de Paris. C'est parce que, monsieur le journaliste, qui ne sait pas aujourd'hui que ba président ba groupe théâtral oyo azwa yo ojoue na groupe na ye, il faut obima na ye. On ne dit pas tous les présidents, bien entendu. Nani yango ayebi te bacomédienne na bacomédien bamema bango na bango? Nani ayebi te? Nani ayebi te baproducteur, mpo ojoue na pièce na ye, na film na ye, il faut oblige obima na ye? Nani yango ayebi yango te? Nani yango ayebi te eza bamama moko bagroupe, bamama mosusu basala théâtre, bamaka na bana mike? Nani yango ayebi yango te? Nani ayebi te ke na monde ya théâtre balesbienne baza ebele? Nani yango ayebi yango te? Bakisi ekota trop, magie ekota trop, kindoki ekota trop, motema mabe ekota trop. Nani yango ayebi yango te? Mabe oyo leki na ngai la duchesse alobi eza wapi? Tu as suivi, c'est à côté lié babino. Vieux na biso Modo de Paris avait raison. Bapesi bato babeti maboko, babino obondo akumisi yo, balandi yo. Moi, je suis un homme vrai, je suis apôtre de la vérité, monsieur. Mais pourquoi na monde ya théâtre bato balingi bosolo te, bato balingi vérité te? Qu'est-ce qui cache derrière? Olandi Gabi, Gabi atomboki mabe, asaleli la 17 ba mission et tout et tout ça. Mais bon, pourquoi bato mosusu baréagir te ntango basila babela bavia et les autres, kaka ya Gabi et mama Kalunga nde baréagir? Yo ozobenga, yo bena ya Gabi mpa aza ya Gabi, aza leki, aza leki. Voilà. Donc il faut savoir une chose, hein. Eza bato mosusu azala makila moto moto, bakosupporte bavérité te, akoza ata soki nde concerné te. Non, bato balobi ya Gabi aloba te parce que ye mpena na ligne wana mambula duchesse alobi akozanga te. Donc soki ah, makambo botuna na ngai Tsakala, oyebi Tsakala? Tsakala wene. Bozwa micro, otuna Tsakala asani bavérité. Botuna Wili Mambo, basani bavérité kaka na monde ya théâtre. Botuna Elombe, botuna Elombe, botuna Caleb. Qu'est-ce qui ne va pas dans le monde ya théâtre? Botuna Moyeme gauche, n'est-ce pas? Botuna Major, botuna Baremi Kilola, baarme lourd, basani ba vérité. Ezali kodénonce eza mabe te, eza kofinga motu te. Mabe eza kotanga nkombo ya motu. Ozona te bien koma motu oyo yaza ndumba, yaza aza bona bo, tout ça wana mabe. Mais quand on parle d'une manière générale, eza mpo bato babongola motema, batika bakisi, batika kindumba, kindoki, kimuyibi, kilokoso. Mabe eza wana te, eza bavérité, eza baréalité sama mingi na monde ya théâtre. Mais la duchesse omonaki a retiré baparole na ye, asengi na pardon. Comment? Aza lâche. Aza lâche. C'est un lâche. Et puis ensuite, la duchesse aza mwana moke nano d'abord, papa na biso aza lâche. Lorsqu'on dit la vérité, lorsqu'on dénonce, il faut s'assumer. C'est à condamner. Même moi, j'avais condamné. Il est lâche vraiment, il est naïf. Excusez-moi pour les mots peut-être. Conseil nini kasi okopesa ye? Nini esengaki asala? Il va tenir bon. Il m'a appelé, abi vie naolanda baémission na yo, yo bataki yo te, bataki kaka ngai. Nga abi pourquoi bataki ngai te? Mpa nini? Moi, je suis pas dans l'histoire. Kaima. Kaima kaka, tala kaka Modo de Paris besanga nde mpo nga so otaki, olingi na télévision, otaki nga na chaîne nanga Modo Sakola TV yaya, nasala émission chaque jour, naotaki yo, naso badossier ebele ayo, nayebi bavideo. Et puis to bango na baloba oyo bana poto atinga video, mwana mobali moko poto atinga video na telefone na ye, plus de 850 mitakala. Ya bacomédien to ya Plus de 800 mitakala ya bacomédien, 820 ya bachroniqueur, bachroniqueuse 230 oh. Ya bato mosusu nayebi te. Abelaka Mbodo, tolembi mitakala ya mabaku mabaku. Bango mo nde basengaka yango. Mitakala ya mabaku mabaku, ya basaut de mouton, bamitakala ya badodan. Ye moko abisinga bike abi asekisaka makasi, abi nanga abi Mbondo. Omona soki ofandi na auti misala, bango azala ba distraction te. Omona bébé, tu es où là, mon amour? Tu fais quoi? Ozala tino moto oza na douche, nga mpe na douche. Bébé aye wana, abandi makolo, bali komitisa misapi, et puis aotina moto yango. Forêt équatoriale etondi, zamba etondi, ma atindi kaka kutu, atindi nga kutu combien mikata mikata mitakala na lsd, atinga 225 mitakala basi ya théâtre, ya bachroniqueuse, ya bachroniqueuse 35. Déjà tokomi na suka, mon vieux. Conseil nini okopesa na bazoya sikoyo? Conseil napesa bandeko nyonso ya théâtre, nakotosa yo invité yango na bamaka solo. Bakisi ya théâtre ebandi lelo te, ça fait des années. Même na groupe Nzoto, na groupe Nzoi, na bagroupe Maboke, Mangobo, bakisi ebandaki lelo te, kolingana bandi lelo te. Mais oyo ezosala sikoyo, c'est déplorable. Ki motema mabe eleki trop, kindoki ekomi trop, balesbienne, bapédé batondi, une abomination. Nous avons amené un fait étranger dans le monde du théâtre. Moi tokopesa yo, opesa quelque mbote mpe mwa dédicace na kolo chaîne oyo, Françoise Vita, aza na Ah, France, mama Françoise Vita. Madame, ma, madame Françoise Vita, madame Françoise Vita. Na Thierry Vita, aza na France. Ah, mobali na ye. Te, leki. Ah, Thierry Vita, Françoise Vita, Nzambe apambola bino. Naosenga bato bas'abonner massivement na chaîne oyo, ekende liboso. Nini? Kuli Media Télévision. Kuli Media Télévision. Nzambe na lola afunga baporte ebele, bato baza batouche, baémission ya bien ezala, mais bafrais de régie ezalaka mpe, bafrais de régie. Kosala baémission eza facilité, il faut ezalaka, mais Nzambe apambola maleme maleme, baabonnés bako ebele. Nzambe asunga bino. Merci beaucoup. E mbote nakopesa kaka na Beti Saidi, Nathalie Kanjinga, mbote ebele. Bato abongola motema, Jésus revient bientôt. Amen.